Ria. Vraiment, n'habitez quoi. Et nga vraiment, c'est un moi, inande, n'habitez quoi. Kotala sitangwe bominga papa edo amani papa ngana yimeo zamba inga salo yanyu ewele subi mina yo moto zamba bula kozala ta or ewele subi mina yo moto bango na yo richesse Congo edo amani na embio na lelia ranzembo chansi amani pista papa HP media ngana linga garanga HP media Linga EHP Media ngana linga EHP Media ngana linga EHP Media ngana linga EHP Media ngana linga EHP Media Cordon Doudou Kembeli Cordon Doudou Kembeli veut dire que EHP Media ils ont un site internet ils ont le sous agence de publicité mais ngana linga EHP Media mama ngana linga EHP Media c'était na yo ekomi kose pelisa pocha mobimba angora braza pe Congo Kinshasa basepeli Abidjan bakotarango Paris pe bakotarango États-Unis pe bakomone titango EHP Media titango kitokwe www.ehpmedia.com c'est un mot qui te connaît comme ça là bakata bango bani bakoyo kakake EHP Media c'est un mot konda basit EHP Media c'est un mot chroniser basit EHP Media c'est kitoko EHP Media Sitoye Vimba EHP Media Zitagayar EHP Media Zitagayar EHP Media Zite Kitokwe EHP Media Zitagayar Edo Amani Cordon Doudou Kembeli Edo Amani Cordon Doudou Kembeli EHP Media Zitoye Agayar EHP Media Zitagayar EHP Media, c'est ça gaillard. EHP Media, qui politique. EHP Media, affaire à professionnel. Dans le bas, toujours sur une PC Lengi, PC Lengi, Azalité. Douche Kapanga, président Douche Kapanga, a fini le rôle à l'Ikaya, Bamakoua, la fête à Bakonzi. Douche a foutu à Bakter. Producteur européen Sambongo a filmé Doucha Liaka ko saboté l'artiste comédien à quatre orchestre et groupe et aujourd'hui droit de réponse ayé Bostenga ke belé na parce que plus de 15 000 personnes au basenga ki na sitio na zala kuna basenga ki melelo elenge na EHP Media babi Gos Maele il faut aloba Gos akoloba nini Gos aye pour confirmer nyoso Galiano lobaki to Gos aye pour appeler ça bonne information mbote Gos nangai mbote kula na biso ya palais Gos Maele na leli mon frère enfin chéri Douche papa yango nde sala ke bato balungwa na kati ya groupe Gos Maele na sala bato balungwa to bande ba ma kima arrivé na ngai nga sa bato balungwa te bato bazo futa mate olotika bandero congolais ba vivre na kati ya groupe bato vivre na mabanga mais ba suspension comité na kati ya ba filmer muto bandaki film na kosi sa film té Ghost pourquoi tout ça mon frère pourquoi trop de rancune comme ça on est des congolais mon frère déjà de un coup là je suis pas rancunier moi mais Galiano le biengo c'est qui Galiano c'est qui mais Galiano c'est acteur azana fait de l'amour et pas Douche papa omoni ma mususu na vie photos za ba réaliste une fois que mutu azaki na kati ya groupe alongwe na départ na ya kimi par rapport à koki makamute na kati ya groupe alongwe akiko luka salure réputation ya groupe to réputation ya président na biso Douche Kapanga ici quand je lui te salue en passant vraiment
tozala bato même bato bata biso na bandako bato oyo baspectateur na biso batala bafilme na biso faut un moto réfléchissera tellement bien. Est-ce que Galliano vraiment ye ndenge aza wana akoleka na écran pole babasorti c'est puis n'importe quoi aloba wana alobi aza acteur oyo apporte belé na kati ya groupe Aduche Kapanga apporte belé mais koya na yo gosse est-ce que Galliano takuta to takuta Galliano koya na ngai na fait de l'amour na kuta Galliano te pour Galliano azara garçon mo déjà mal réputé na kati ya groupe azali indiscipliné aza indiscipliné a respecter ba norme te ya groupe alinga mo ndie ke ye loko la tela batutu na kati ya groupe bazé loroté atela na choko papa tana baka tela na bambi tana baka atela ye sera dans kati ya groupe banoko tout ba chef tout bana droit rolobelo roté po ye Glody comme vraiment PC bana côté na bango kuna kota bisengo Galliano ndele le PC courage na gratitude nyonso za envers mon président Aduche Kapanga pour l'école ba n'importe quoi mon frère Kula déjà il y a pas mal de gens oh bah ben un peu ça que bino ba futa bino to Galliano sali 5 ans sali boy na kati vous n'êtes pas payé boza payé te boza ba film ben na kati fait de l'amour ba film ça la rage kangi poto na minute oyo au moment où je vous parle mon frère franchement na kati fait de l'amour boza ba artiste mi balé na boy misusu te ba konza mino bazali ba gesho hein ba gesho bazali mais boza mi balé boza succès na poto na minute oyo yo na Galliano mais boza payé te mais yo pour nos enfants chéri Aduche ozo côté la Aduche ZBD les questions aux enfants chéri Aduche te Aduche Kapanga c'est mon président que je respecte tellement beaucoup avec le respect que je prie comment l'éducation que je prie chez moi à la maison chez ma famille n'a jamais pour la n'importe quoi sur Moutou d'abord plus âgé que moi d'abord pour le respect je n'ai qui n'a été na teva lobby que hier azamwa na mukie batangi sakaye boeboise aza bien éduqué pas bon ndaku non est-ce que mes parents na ba zala d'accord ya l'école ba n'importe quoi likola Moutou azam kolo na ye déjà soit ba ambassadeur qui va foutre à bisoter on a fait de l'amour on a sali moins de une année il y a sali 5 ans on a fait de l'amour c'est vrai a sali 5 ans on a fait de l'amour na 5 ans on a fait de l'amour on a ça compté ba punition sur ba PC oye alongo on a fait de l'amour vraiment ngai déjà naza tellement dessus Galliano c'est un garçon de Zagini na katia groupe oh je respectais beaucoup il me respectait aussi beaucoup nako jamais kofanda pona luka na loba n'importe quoi sur Galliano si aujourd'hui je suis là à la télé pour répondre à Galliano c'est par rapport à ce qu'il a passé pour dire à la télé Galliano ko za ngati na niveau on a te po ya leka na TV lo baki ba foot arrêté pendant ka sali 5 ans yango fait de l'amour yango Aduche yango noko na bango to ya na mobali Aduche Kapanga za meti Galliano atela excusez personne la différence en meti na muto atela na bate choko et bato ba je ba savon o ba zo savon tina kata mafuta to za nini omani ndeti ngatalanga na za choko eh Papi Ledia Aristote qui t'emballe, tout est possible. Ba l'expérer ba ebi masolo oyo. Ba darling ki amwangana ba ebi masolo ndenga za choko. Na koza jamais na complexe à pembe. Po forme na ngana choko na ngesani ne vandi. Na koluka jamais bambi na luki bangola. Pour le bien les gars na pembe lukana se comprendre Aduche Kapanga pona les gars na site mo quelconque na lukana ça l'émission pour ba bazwa photo na ngaba 500 na Aduche pour le sala nga benz d'abord de 1 site oya ça qui émission ana azaki na intérêt ta lukata na comment na Aduche Kapanga ba beta ba via beti lelo grâce à moi Aduche Kapanga yenda beti ba via na beta lelo ni n'était ça nga beta ba 5 vies tous à réaliste et puis tout ba mambo zo le cas sur le monde na comment na monde o mikolo vraiment Galliano hier les qui na TV pas le na 5 ans ba foot arrêté asali succès na kata poto bongo créer jalousie na kata groupe asali succès ajuba contact bela poto jalousie koti bongo c'est ba suspension ba film et puis les kamango na pourquoi on déconne ngai pourquoi vraiment ba pesi Galliano ba pesa Galliano suspension te Galliano na ki danger na ye na ki superstar na ye ne Galliano senga mise en disponibilité idéologie fali poupa nzambe fala luka makambo na mukilo mise en disponibilité oyo. Et puis un individu simple comme Galliano akoleka jamais na télé pour aluka salir groupe na biso fait de l'amour oyo moi ezana moi na crédibilité na niveau international. Bon peut-être suspension ba film est vrai ou faux. Ba pesi Galliano suspension te Galliano à se faire suspendu ye moko pour koki makambute amoni fogo lampada na ko jouer ton nini. Faut nini.
Fogo Lampada. Wana kisa sika bozui. Boza makasi na osukola bolko mama na bakimbanseke basukoli sukoli bino. Oyena net ale pak. Malamo kangi. Bangolaise tout baebi mamna lo ba fogo ezali moto, Lampada ezali lumière quoi. Donc na fait de l'amour na mon elo na moi sika. Mon ba noko tout banzele tout ba fa na parler ba otala ngai. Baebi qui est gosse maele. Ba otala ba film na biso ba mon âme sœur, ba mon histoire ba complexe. Galliano ba suspenda été. Galliano y a eu un mésentente comme toute la famille ezalaka moi ba problème ezala tout le temps la famille. Papa ko y a pas gagné li mwana. Papa ko y a pas le bibo eboye pona mwana. Ndeti nga éducation na zoe pa biso na ndaku. Que ata mukoloni na gagné linga non répondre a été. O Ghana sala qui eza manque ya politesse. Et puis na ju ba rumeur que jour à tourner émission wana na situana vous étiez ensemble hein, vous venez quelque part, bozo mela. Et puis ce que moi ça c'est l'émission, on a l'émission on a boki mabanga fort. Papa, ya baloba ke mutoro liana nde akoboma. Le jour où Galliano faisait son émission, on a Galliano to fanda de 3h du matin, 5h du matin. Na tuni Galliano on a cette émission mo kando côté nga idéologie, na ki na ça l'émission pour l'actualité. Nzoka Galliano a ça le système ya mpuku azoli azofula. Galliano a une mission pour saluer Ngaïna président Ngaï. Galliano il n'a jamais été suspendu dans le groupe Feu de l'amour. Galliano a fait de l'amour en éco se faire, on dirait qu'il y a dans l'équipe Batutu. Babioza papi li fende yo papi li fende de duchende Jonayo. Papa, au moni makam o batu baroma le kana TV pe balo ba pona biso ba artiste, eza maladie ba artiste et tout. Artiste et tout comédien, musicien. Rumeur o elekele na nzela. Na habité artiste tout bala na na TV. Nani rumeur te ke bimele ke ya rapede. To ya liara mibali to ya baliara e. Ngane na zaboy, ba nomi maele ba yebi, ba mara ya mama na Christmas na Léa. Vraiment. Ngai mbon noko boye, to za no ba réaliste. Noko boye. Eza ko inda wa. Gosmael. Papa, ngai noko boye. Na kene mabana kati formule na ke no mo selinga système ato za batuko ata bino mo bato bata biso na ba pali botala no apparence ya mambango tapake bonga bana lisus bokoma kuno beti système ile wa ya banini okebwe papi li fendende ZBD. Oui mon frère. Omoni Galliano et logo oye kimisie fait de l'amour de un batou ba oye baté na ndaku tia les pour n'importe quoi pour créer benz bat batala e. Maintenant c'est pourquoi on a invité au peut biso explication claire. Sans mensonge. Na par rapport à dire non non mon que ironie ça quelque part dans message na sala kiwana. Yango na lobby. Galliano kimingai bandeko na biso ya basi na mibali ba fanatique na biso. Bota te ko umela na monde art, bota la musala zo sala masikoyo. Ko umela za ngoko pola. Moni ko umela eza ngoko pola. Mutu a umela ya liboso, yende te mtara champion. Donc bota musala sa masiko. Déjà nazonga na place wana lobby ke ba rumeur, il y a pas mal. Bien sûr, ba rumeur. Si on a l'équipe, on est créé pour éclaircir Batou, bien expliquer Batou, bien Kozia, Kolongo ya Galliano. Galliano a ya canon de 1 répétition T. C'est vrai? Galliano a ça 2 semaines à répétition T. Pendant qu'il y a un groupe, il y a 2 jours, il y a répétition la semaine. Et ça mardi, na vendredi. Attends, tu as préoccupé à niveau souka. C'est parce qu'un professionnel a déjà des joueurs, tout ça. Théâtre, exact le rôle là, la mouki tche brosse na munoko. Oye, ok, nanda kuna mnou baipsi oganga, ogangi. Théâtre, eza pasi. So répétarate mambo to salawana. Oko sa ngote. Galliano, il se fait tellement grand star pendant qu'il a communauté. Azaneka nanou, aneka non normal glodi. Moi na côté na bango kuna. Kotoni côté na bango kuna ba côté wapi kuna ba nini ba côté na bango kangama na nini na bumbu comment on dit wapi selembao bandalo ba benda on ngiri ba benga ngo mon bandal sikin te mon sikin côté ba vena so fali puta que je sali à pensant aza côté nini ya côté makala eza bumbu côté on est dans bumbu ba Jamaïque yango na Jamaïque mais ba ya vivre on est bien mais na vie kitoko makasi papa ko vivre bien on a TV fois les carreaux vivre bien tous les canaux to tia ba caméra on les kana banda kuna biso to tala sikona on vivre bien on a d'abord de un chou comme ça
nakoleka jamais na TV pendant le bagage mutatine nge lamba parce que dans la télé et puis na ba fanatique na biso muta soutenanga azalité o mutu alobaka tine na bilamba non nde na yeboye na yena bilamba na nga moko na leki teke na leki na côté na biso na tambusi sac na sali ki musica na to na sali ki artiste comme on appelle toujours na ke mudungu pona la grand écran pona finga mon président Luche Kapanga o alonga ma nyonso o na ministre aza na Paris o lia mbala vraiment. Ah, papa. Jusqu'à présent, apparemment, aux autres Sabatuba au Bandaro. Galliano a précisé sa vraie explication pourquoi à loin le groupe fait de l'amour. Thierry Kimfoué Mamazantomo, le véritable garçon Schengen. L'alumi de tendance, Papi Ledia, Aristote Kitambala, tout est possible. Balingba est la vraie cause où est celle que Galliano a loin la carte groupe à Douché. Pendant que Bosu succès si on a poto. Bon, mais cette section, pourquoi? ZBD. n'a expliqué le vrai verso ya mam o Galliano les gars na TV. Alors bon moi tina lelo. Na ina kanda ya osakanate. Pour na revendre là jamais silence pendant que un individu o ya ute pana bango na ndaku aye fait de l'amour et pesi e kombo oyo Galliano. Azana ngo lelo. Aleka salir groupe na biso fait de l'amour a salir Luche Kapanga. D'autre part exemple mutu moro boe faleka pour na éduquer. C'est ce que je suis venu faire. Galliano nga yeba Galliano te. Na tikala ko yeba jeune wana te na vie na ngai, atane na zaka chez biso na parler na otanga na ba ina na ngai. Avant na ya d'abord na intégrer fait de l'amour, na tikala ko yeba Galliano te. Na ye fait de l'amour na kuta Galliano te. Galliano ba longo la déjà. Na sali film à liboso et salanga o naza lelo, tout peut arriver. Na ba rumeur, il y a pas mal de gens quand des dans la famille, moi songi, moi mutabilobela, bazara peine à fait de l'amour. Ba même la Galliano li soki non jeune garçon moi ye wana après azo foulaye, après a sali boye, après a sali film à liboso boye jeune moi il faut son ka groupe. Galliano na ba complexe d'infériorité, aluga sa nini azo a fait de l'amour, pas ça nini à se mesurer nanga pendant que toza ndenge moroté. Ngana choko ya tela. Galliano a zongi fait de l'amour. Déjà na groupe na biso na ba séance toi répétition président soit na poto ba chief na biso tous les analystes à présent. Nani chief nani? Chief na biso sama boto tatumu tombo. Ba chief na biso za déjà liste à présent ces anini et les cara et puis ba sali capture ba tindeli président na poto. Tu as fêté 10 ans ya groupe na biso Galliano ya senga beskiza ya azonga na kati ya groupe. Bazongi senga des gens sali film. Galliano zongi na cadre courtoisie na ça Galliano le même jour ya eba na kati ya fête. Na soli ça c'est comme si tu eba na 10 ans ba biso toi déjà ba play, tu eba déjà ko solo là. Na soli si Galliano. Fête eo le kamam tu sili to zongi ba séance à répétition. Ndeza après répétition présence à biso ba liste à présence. Répétition to bandio répétition Galliano ayaka répétition ka ate. Biso to continue à répéter présence à 5 jours mon liste à présence à 5 repas chief nanga sama bote je lui salue en passant place Azali Nandaku vice-président na biso vice-président a singa maele na moi na sala po ya voyage mingi na mo vena biso fali poupa vice-président na biso voyage moi trop. Na ye a singa zo liste à présence oyo salango capture na WhatsApp tin de la presse pour président na biso a foutara biso déjà batu oyo ba ya répétition te bana discipline na musala te faut look ba punition mo dans la groupe ba retrancher quelque chose na salaire na bango yango président chaque jour à séance à répétition à sali capture soit salaire est là vraiment fait de l'amour ba foutaka biso na foutela ndaku ya chambre na salon na lemba na mbongo ya fait de l'amour. Tu vas parler de hôtel à faut tu la caméra vraiment. ZBD. Ngana ko leka te na TV pour na ba n'importe quoi. Na ko leka jamais pour na ba du n'importe quoi. Galliano ayaka répétition te na sali président capture. Na tindeli président Leki. Un certain vendredi Galliano a répétition.
ailleurs répétition aussi si répétition ça na moi quelque chose na singa ah ba ya ndeni mo répétition si li to ça moi quelque chose to moi là en Mali to répéter fort toke ngai Marcia Dédé Brité souverain Binad Daba mon pote mbote si ko zali masana Binad Daba yonde bogara fait de l'amour biso ou to ça yonde beau garçon papa toke quelque part to fandi na kwamba Jérémy Malongi Feldelman to ba moi quelque chose. Une fille très très impolie. Au nom de Marcia Mwaka. Oh, on a regretté. L'une des actrices. L'une des actrices de Fête de l'amour. Bah, tu peux bailler billet. Déjà, bon, bah, ça, moi, clique, on a fait de l'amour. Bah, on a dit, bon, le roi, bah, liboso. Bah, on a dit, bah, Valère. Biso, bah, toto, ya Sima. Tout ça, l'importance, c'est. Bah, ça, les Kirina, bah, on a Marcia, na Galliano. Na moi, bah, tu m'sous, ou na moi, bah, comment on a Kimi. Baza moso ba ki ba fandi ba ba mamka sur ba biso ba toto ya mo sika. Marcia m'a demandé ya tin de la photo na mona kanga na téléphone na ngai. Oui. Na bisie zwa téléphone na nga sa nini? Zwa photo na yo. ZBD. Na bédication to tin na banda ku vraiment. Est-ce que ngande na zabo? D'abord de un je suis pas un ami à Marcia. Je suis pas un ami à Marcia. Marcia aza collègue nangai ya Moussala. Oh ok, na respecte à tout le monde na Moussala, na respecte à même je la sali en passant. Et si Kazali. Marcia se permet à côté na ba conversation nangai ya WhatsApp. Yo ba tindi ozwa photo. Mo se permettre à côté na conversation nangai ya WhatsApp. Pour nous vérifier ma conversation nangai na Marcia dans moi c'est en balité. Ngana Marcia comme so tia bale me bale simba na tikala kobete la Marcia lisolo ya kimwa sina mobali te pe na sala ngo te tim ko na kufa moninga ino sala ngo te. Après ça Marcia du téléphone na ngai a continue ba conversation na ngai abando vérifier ba conversation na ngai amoni conversation na ngana mon président Douche Kapanga Marcia bandi vérifier conversation amoni capture na sala ki mon président à propos ya ba présence ya tout le monde au bayaka rep. Voilà. Amoni kombo Galliano te. Marcia bengi Galliano mpanzi si etala na kata téléphone na yo au mona gosse au fundo pas président. To fandi to mela masanga. Na moni tout le monde a titi de changer Marcia zong selinga téléphone. Mba mo Galliano senga ya l'accent au téléphone dans un numéro mo boy. Na si papa. Nana charge te. Du coup moi le quoi tous à moi battu et puis on est dans la famille m'ta reçu ma bazate na PC téléphone du coup na ce souvenir que na mon baptiste on a dit ah c'est qu'il y a quelque chose qui s'est passé sur mon téléphone na côté m'a mon essayé à personne au téléphone na s'il te plaît je na côté na vérifier conversation ah Marcel tali ba conversation na beau réagir na fandi kimia galano attitude na essayer ni changer to fandi na banoko réunion galano na Marcia ba salanga na ebité ba luka ba sale marqué na bango sur combo na ngai ba sala n'importe quoi na combo na ngai na ebité. Nazui, tu l'as changé? Ouais, attitude dans a changé. Bon, on comprend qu'il y a quelque chose de mal qui se passait. Dans l'équipe, l'équipe aux zones a fait de l'amour. Quand le système a tindika chakal, tindika chapwa, bah nous retourner au vivara, to fandi. Galliano to préparé ba film ba tournage. Galliano ayaka tournage ba 15 heures. Nga obo mo nga gosse mayele. Nayaka tournage na biso so babi 9h nayaka tournage 8h na la batutu baya. Le jour où mamwana au vidéo wana eleka ki tout le monde baleki na YouTube ba commenter ba lobi n'importe quoi à propos mambo Galliano là ti poso même alataki pour Lucas salir biso. Galliano a répétition 15h d'abord ando ya sous répétition té. To tourner ba film au ba la complexe wana ezaki affrontement ngana Galliano to wele la moisi. Présabi le gars Galliano a répétition té au tourner li sousté. Na zoma opportunité mon poda Douche Kapanga c'est sans vie à moi mon ande na kola. Ba ve na biso quartier yem ta apesa même moi pour ça la théâtre. Na moi pas mal de jours na ve na biso na ndenga parler ay mo so ta ba koko na banga ta ba mère tourner pas mal de jours. Président apesa nga rapport parce que moni kamano Galliano po ba dia ba mo mona na Galliano trop. Mo kamano Galliano ya ka répétition te Galliano moni na punir ye. Na si calcul au sala qui a ndenga film yangana Galliano par rapport à ndenga jeune Galliano ezara déjà na vie normale et ça biso bento s'exprimer pas mal. Président singa mais Galliano fona gangela Galliano a fait exemple ya Cherika Cheribin Tumba.
Oza collègue na biso pe na musala, c'est un garçon bien, on a linga tellement on a benga ibenge. Na pesi mbote ibenge place ozali. Vite, mon frère. Sherika zaki na maladie ndo bela bagano ba ndo ta en hôpital. Galano ya répétition te ma Sherika ka répétition. Galano appelle ça exemple ya Sherika. Le quoi Sherika ya répétition te azobela pourquoi ba tie na film te yeba luka ba tie na film te pour ya sali deux séances ya répétition te. Et pourtant bosani ki ayaka nde kutu te. Naké n'est pas président na biso, c'est mon président. Au conseil logo on a été pour Galano, c'est la montée, tous en la famille, au peut ça jamais opportunité na Sherika pour Sherika peut ayete. To continuer quand des ala ka président singa Galano m'tesi au bongo. Donc pour dire vrai Galliano, nya soloba que ça faux. Ça va? Galliano a lobby faux sur fait de l'amour. O ba futara biso te. O 10 personnes ba longo. Vous êtes payé vrai ou faux? Ba futara biso. Galano indiscipliné ou bien discipliné? Galano aza garçon moko indiscipliné à niveau souka. Na niveau Galano ko manquer douche? Ah papa, nga kunde na boina na mkola Galano banda atati ki sense na démarche ki diaba. Voilà. Na rolega Nangomba na doda niwana. Et na rolega jamais TV na n'importe quoi pour na douche. Et puis ndeza wana za président je lui respecte tellement. Et puis l'éducation na pas biso na nda kunde na za boy. So pour ceux qui prend maison na famille na biso. Na roya na ofandi sa mutu moko to selon ndenga famille pour mambo sanye ke bientôt tout arranger dans le milieu bien. So Galano legi na TV pour ya lobake, ye ba futara yete, ye boye président lobaka loka boy. We ranson kutu mon président. We ranson aleka série moro boye ba musicien ba gafé beritier watanabe ba gafé we atia vidéo mon écran gagne la ba musicien. Ils arrêtent pour na salir bango, ils arrêtent d'autres pas pour na éduquer bango. Ils loko ndenga moko duche ka panga sala pour na biso. Aluki éduquer biso na façon mo o ba fanatique na biso ba raso ba moni biso te na ba film. Non ba tara image ngo na suka film na making of. Papa eloko memi mambu o nyoso yango wana o Galano leki na TV pour Luka démentir quelque chose o est vrai. Bagangela non seulement Galano bagangela ngai bagangeli Sherika. Galano aleki biso na nini o Galano aleka na TV yalo ba n'importe quoi sur fait de l'amour. Et puis Galano ba kombo bato ba lobeki ba longo 10. Baza les concernés te mambo ba longo na ba monde ba yebi pourquoi ba longo ki. Yo tio longo pour kimi ngai. Lokwa yo kimi na ngai. Continuer ça parcours na donc ezala mbalano ya suka. Mbalano ya suka o leka na TV o lo ba n'importe quoi sur fait de l'amour. Donc ton lo ba na marché ba mona ngate. Mbala ya suka douche kapanga za muninga no ata mukete toza ba photo ndo yaka kalo yaka mwindu vraiment to l'extérieur écran ah ba maladi musu yo bela fait de l'amour wana ba maladi suso bela wana ba zo ba mema yo okwa ba maladi nini akwa ba maladi ndeke jeune wana fait de l'amour vraiment yo lingaka ngana le kana TV mona n'importe quoi vraiment pour ça là bien ezala mbala na yo ya suka Galliano tozala bien gosse et vos apaisements. Prochainement, on va un bol sous stoppé, tu vas détailler bien. Parce qu'on sentir bien. Vous êtes défoulé? Papa, on s'est défoulé, on bien té. Malembe. Totika Aristote qui t'emballe dans la posa. Totika papilé de la posa, ça va? Mais oui. Mot de la fin, tu clore l'émission. Mot de la fin, on a Zali d'abord de Anabanana Nambote pour mot de la fin. Mambote, ça va bien. Mbote nanga papilé dia mon privé, papilé dia na London. Yo ebi masolo o gosse maele fogo o yo benga mignon toujours. Aristote qui tambala muta maele petit mais costaud. Nanga petit mais costaud. Yo ebi kati. Lux Pereira na Paris moninga ya Aristote qui tambala. Darling qui a mwangana, mwana ya vena biso VV Ali qui a mon axe quoi. Donc c'est la famille. Et puis na bosanité Naomi maele. Voilà. Maria maman na comprendre am tuma bo ma banga mingité Lux Peré te tele mama ça tikala seka tama muke Lux Pereira de la part il y a Aristote qui tambala Lux Pereira les bangana yaki na 6h30 na zaki na sapongi vraiment papi le dia Thierry qui me fait mama Zantomo le véritable garçon Schengen Normi Wallo André ya Canada Iget Kamandi Iget Lukombo quant à moi je vous dis bye bye hein. Ça va bien. Moi le rasuka na bige bad balinga ngate bo sepela bo tshaba commentaire moi le rasuka ça va bien. Na bige bad balinga ngate bo sepela bo tshaba commentaire mabe na site mais site na biso ezaki toko moko mo bino bo finga te na lobi de vérité ata bo yininga talinga te na lia na naka mutu te. Merci Akutagawa toleka Ria vraiment ebite quoi enga vraiment sina la mona inande na ebite quoi
bakotala sitango ebominga papa edo amani papa ngana yimio zamba inga sala ya nyum yo ele sobi mina yo moto zamba bula kozala ta or o ele sobi mina yo moto bongo na yo richesse a Congo edo amani na embio na lelia ranzembo chansi amani pista papa HP Media ngana garanga HP Media ngana HP Media ngana garanga HP Media ngana garanga HP Media ngana garanga HP Media ngana garanga HP Media Cordon Doudou Kembeli Cordon Doudou Kembeli veut dire que HP Media ils ont un site internet ils ont le sous agence de publicité mais ngana garanga HP Media mama ngana garanga HP Media c'était na yo komi ko sepelisa poto mobimba angora braza pe Congo Kinshasa ba sepeli Abidjan ba kotarango Paris pe ba kotarango États-Unis pe ba komone aye sitango HP Media sitango kitokwe www.ehpmedia.com sitango kitoko na kotala ema aye bango bani bakoyo kakake HP Media sitango mokonda basit HP Media sitango zokronize basit HP Media site kitoko HP Media sitoye vimba HP Media sitagayar HP Media sitagayare HP Media site kitoko HP Media sitagayare Edo Amani, Cordon Doudou Kembeli Edo Amani, Cordon Doudou Kembeli HP Media Sito ya Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Sita Gayare HP Media Kindoki Politique